Feli Banabila Kato, tellement poète au Congo, le Congo, le sac panayo, parfait Kimbaya, le sac panayo, maman chantant, le sac panayo, Ndekolu Yeye, Ndekolu panayo, maman Nicola. Vraiment, le sac panayo, un tango, le sac panayo, nous sommes au Bérébi Pemene Tandobino, Poteboyo Kabnini Tueribino, Namokolo Nalelo. Le sac panayo, Ndeko L20, Kevin. Lo sake pa na bino ndeko nyonso oyo abele pemele tando epote ayo kanini toli bino na mokolo na lelo ya solo bandeko lo sako na bino nyonso na kombo ya mvuluzi kimbangu na kombo ya mama kipamvita na kombo ya nzambe oyo ya Kongo nzambe oyo akele kolo Kongo lo sako poete tokomi na periode yango oyo ke moko na bino oyo akoteki na kati ya losambo tokobisa ikake courage, to continuer, tina souka. Et ça le facilité, mais vraiment, que jeûne et prière, to bon de la Zambie, à Sungabiso, à Pesabiso, puissance nabiso, la puissance de la parole, autos de la Kalango, auto capable à maudire. Il y a maudire mondele capable à maudire bisote. Biso, tous aliba, oyo. Nzambe akela liboso na bango obosa na te wale zali rappel po ete moko na losambo na ye abosa na te ko lakela bango mabe ko zongisa na bango mabe o bazali ko sala pona mabele ya kachopa o bazali ko préparer pona mabele ya kachopa ya solo ke moko na biso abosa na te ko tia yango na kati ya losambo na biso o to ko sala na 3 jours 4 jours oyo ezali prévu. Merci na bino. Bande Kobana Somekolo Congo, nous voici là pour être top sabino information ya mokolo na lelo. Ya sole que nous avons un sérieux problème. Les sérieux problèmes tous au niveau ya ba dirigeants, les dirigeants irresponsables. Quand on dit les dirigeants irresponsables, voilà tous en comme on a que ya solo oyo bandeko oyo bazloba ke bazwa mutu na bosa mboka wana bandimi ba sacrifier la population na bango ya solo ke mayele na biso sili po ete ya komona oyo nyonso ezali koleka comme complot na mabele kolo Congo ezala ko kamwa ke tokanisaki ke bandeko oyo toza na bango o babima liboso babake bango bazali bakonzi ya mboka nzoka te bazali bakonzi ya mboka te me bazotala ba poche na bango moko bazo jouer kaka pona ba intérêt na bango moko. Voilà ya pasi ya komona ke tolobi pona bandeko nini bandeko bolanda biloko wana te ba cadeau empoisonné mais ba cadeau empoisonné auto ko dénoncer et ba cadeau empoisonné ezali ko circuler toyoki babisi bisoke na kati ya ipen mbinza ba cadeau empoisonné ezali ko pesa makuna na kati ya ipen mbinza baza ko distribuer ba cadeau baza ko pesa ba cadeau ba pesa 5 moko ya loso ba pesa 5000 ba obligé yo d'accepter le vaccin bandeko boyoka nani wana oyo azali ko pesa bandeko vaccin oyo babi ke ba longtemps batika ba population na biso na nzala batika ba peur bandeko na biso na nzala bomba na nzala et voilà maintenant bazui solution ndenge nini ba ya na solution ke oui comme ba kufa nzala ba koyoka na bango te libunga wana nzala ba koyeba maloba so bango te ba kondima et voilà nos populations bandeko na biso ba parents na biso ba maman na biso ba leki na biso ba koyi na bango na kati ya piège ba komo ko welela biloko wana oyo ba pesi bango oyo ezali empoisonné mais bazo landa te empoisonné wana bango bazo landa nzala eboma bango baza na choite balia na bango. Donc c'est à dire que les gens acceptent aujourd'hui de vendre leur vie bateka vie na bango pour na nzala. Et les autres côtés, bandimi, bateka ba population na bango pour na mbongo. Voilà, ba pesi bango 5 moko, ya loso ndenge kwa lobby et ba pesi bango 5000 ba lobi ale jo vaccin. Ah, tokoye ba mikoleza ko na kanisi batoyo o bazo sala biloko on ba kantike ezali ya loku ezali mokili ekoleka ekotelema mokili ekotelema. Mokili za kotambola. Un jour bato bazo mériter bakosamba. Voilà pays le Congo. Aujourd'hui, bande kona biso, bazali ba innocent, ba yebi na bango, makamndenge za kolekate. Et voilà ba koye na kati ya piège. Oyo mundele attendre bango piège. Bazako koye na kati ya piège. Moya ko se fendre ezate. Et voilà. Lelo bandeko bazako kabola sac ya loso likolo bateka vina bango pona sac ya loso na 5000 lobby to ebite soki bakolia yango comme des jours. Eza pasi na mawa ya komona ke c'est vrai ezali ko salama na mabele yekolo Congo. Et
voilà, dans l'entretemps, bandeko, banation le Congo, bamona ki ke ba mingi na kati na bango, bamona ke non, ba Congolais bandeko na bango bazo lamusa bango. Bazo lamusa bango na kati ya lolaka mvulusi kimbangu, bazala mayele. Et alors, basali nini? Basali stratégie. Stratégie, o ba changer stratégie na bango, ba lobi non, toko kelele susute ko bonde na bango to pesa bango biloko kolia. Alors, basali stratégie ba nuko créer sikoyo o toko benga nini ba faux accident. Faux accident oyo e salami na route Matadi, bomoni camion, conteneur, il y a 40 pieds frigorifique et baloqué. Conteneur wana et baloqué, bamoni comme par hasard sima ezako fongwama ba population ba ko bukana po eteba ke de kozwa biloko oyo ezali na kati ya conteneur nini ezala kati ya conteneur wana tomoni bandeko bazali ko welela ko kende kozwa ba carton ya basoso ezali ko bima na kati ya véhicule conteneur wana po ete ba luka balia. Est-ce que conteneur wana ezali biloko solo vraiment bandeko botala image angoyo to tieli bino yango. ezali ya pasi ya komona ke voilà ba créer un faux accident po ete balobi ke bandeko na biso nzala bakolanda te ba créer faux accident bandeko babali kowelela biloko oyo empoisonné ba carton wana empoisonné bazali kozwa ngo voilà bandeko oyo wana esalami wapi na route Matadi. Na route Matadi par manque de connaissance, c'est vrai tolobaka ke mayele na bisope esili pona kolobake voilà libumu ezaya nzala moye basala autre mesate babani ko welela ko kene ko joie biloko wana oyo ezali empoisonné ezali pasi mais voilà tolobi ezaya ngona eleki pona nani poete bandeko na biso oyo bazangaki matoyi mangongi bazako yoka tebesilité. Voilà, mingi na kati na bango bazo profiter malheur ya population. Oyo azali kolela bazo koyoka yango te balingi bazo profiter bango bali ya mbongo na sima makambo oyo. Nini ezali koleka? Oyo ezali koleka na kati ya Congo Kinshasa ya koteleke bandeko baleko lela butu na moyi ya koluka ndenge nini ya kosunga bandeko na tango ya nzala batikaki bango na nzala. Et aujourd'hui bango nyonso ba profiter pona nini ba profiter na misère ya population. Et dans l'entretemps, na province ya Bandundu, nzokate, bandeko na ko souhaiter que boyoka audio oyo. Comme ça, toye bandenge nini, et toye ba, non, oyo anate, sorry. Bonsoir, bâtiment aventurier. Ça fait, il y a un film aussi, donc, on a une c'était, a été flat hour, dans les Guinées. Sinafuatanike Gigi Lodge. Ba petit plateau kuna badenge sala presse keka bana idiofa. Ai ba l'union sur idiofa national. Kuva na réunion na Flatina. Bon na réunion depuis vers 14h tiba 23h. Objectif abo varangi sauf mina ko dem vazo na tinda représentant. Objectif abo varangi Boso sa garçon Moussa Idiofa na kine awa Botinandi na Idiofa. Donc il arrive à Idiofa. Il y a ça la neta qui est na Bobela. Taka porte à contacter le médecin pour récupérer le garçon pour dire qu'il a présenté les symptômes de la COVID-19. Pour tout la tia de famille nandi.
na isolement, de façon que bon, bah, ça deuxième ou troisième cas de Covid-19 na idiofa, ça ira mbongo za kuisa, bon c'est partagé. Imaginez-vous ça les élus. Atiri Muzaza, Badede Mupasa, Babiba Marke. Bakamba réunion na Rube Panzana, Bapita Bakuna Gouara réunion, Bangabu Bagabu Dio, Rube Panzana. Maintenant, on attend une délégation. J'étais aussi sollicité au Mouboué Makamouena. La raison où toi et nous beaucoup d'Idio face à la sensibilisation de la Covid-19. On les attend. Voilà, c'est ça, justement, c'est ce que nous dénonçons. Vous allez qu'on dénonce système et mafia oyo qui sont là-dedans la carte le kwana ba le bateau ba Oben Minako. Ba Oben Minako originaire ya Idiofa na bandeko oya bandundu ba sali complot wana nini ba lui non comme bazo wele la likamo ya 19 milliards oyo mozo ningisa mokili. Il faut bango nyonso ba partager par wana bazo ndambu ya mbongo oyo Organisation mondiale ya santé etie na makambo oyo ya coronavirus. Na ba chilombo, na bango nyonso, na ba muyembe, bango nyonso na kati wana balobi biso pe par na biso gato ndenge nini. Copie ya siko et comme na kati ko Congo, il faut mentir autour ya coronavirus. Donc bo créer ba faux malade, bo créer bato ba ko kufa bo kosela bango que non, ba même uta kufi na accident, voilà ba présenter que non, a kufi na accidenté, a kufi na coronavirus. Voilà Sonia Boye. Est-ce que Mboka Oye ko continue ko tambola na mafia Boye? C'est bon. Tolobaki ango, tolobaki que Chilombo azaki mafia, azaki mutu ba cop et voilà Congo est comme na kati na cop. Makamu nyonso est comme na kati ya cop. Donc c'est-à-dire sacrifier la population na yo, sacrifier même bandeko na yo, ya village moko pour gagner l'argent. Où tu iras avec cet argent? Bandeko to mituna nano vraiment mayele na biso moko e baniko sila. Pour la komona ke de l'autre côté, bazuzo wa marchandise, batinde la bandeko la biso, ba marchandise empoisonné, nyonso wana pour la ko gagner mbongo ya OMS, yo pour la ko gagner mbongo ya Tony ya Bill Gates. Voilà, pasi ya koyoka makambo boy eza ko sala mawapi na kati ekolo Congo. Voilà. Oh, les bandeko bazali koteka vie ya bandeko na bango susu pour la mbongo. Voilà, ordre o Emmanuel Macron azali ko pesa na mokili mobimba et voilà kaka na kati ekolo Congo, batu nyonso bandimi yango ba sacrifier ba population na bango pour ba gagner mbongo oyo ya Organisation mondiale ya santé. Mbongo oyo Bill Gates a pesi. Donc sacrifier bandeko na bino pour gagner mbongo. Ezali passe mingi na mawa ya koyoka makambo oyo ezali koleka ezali ko sala mawapi na mabele yekolo Congo. Voilà bandeko bana somi kolo Congo tokei na lombango oyo ezali koleka tomoni bandeko ba image circuler partout na kanisi toko souhaiter que tokisa bino ba image na lombango moko na moko boyoka oyo nini ezali koleka comme complot na kati ya mokili ya koyoka ke Congo ezali na problème. Congo ezali na problème pour être ba dirigeant o bazana kati kolo Congo bango ne bato bazo créer problème na ba population na bango. Voilà. Emmanuel Macron donne un ultimatum aux pays africains qui refuseraient de faire vacciner leur population. Emmanuel Macron a l'obéni na kati lo Congo et souhaite na tangela binango. Alors, Emmanuel Macron déclare que tout pays africain qui ne voudra pas que sa population utilise le vaccin européen contre Covid-19, sa population ne voyagera plus en Europe. Emmanuel Macron dit ceci: nous continuerons à chercher un vaccin contre le coronavirus, mais j'espère que nos recherches sont déjà dans les crépuscules et tous les pays du monde, particulièrement de l'Afrique, qui ne vont pas utiliser nos vaccins. Nous allons couper toute relation avec eux, voire même ses habitants ne viendront même pas faire de tourisme en France. Alors Mendeko, on se pose la question, cet homme il est malade ou quoi?
Je pense que beaucoup ne vont pas comprendre qui bénéficie entre les relations et l'Afrique et la France. Ce qui te c'est la France qui bénéficie parce que la France, ce sont les Emmanuel Macron, c'est un escroc. C'est un escroc, il bénéficie de la richesse. Il y a France, il y a Afrique pour et à continuer comme massacre africain et dans l'entretemps, les Africains et même ceux qui ont coupé relation avec la France, c'est la France qui sera pauvre. Ce n'est pas les Africains qui deviendront pauvres. Et alors, Bandeko, Boyo Kabino Moko, Oyo, et sera non pas chinois, mais africain. Bonjour Nicolas Barré. Bonjour Thomas. L'idée c'est quoi? C'est opération reconquête pour une France en perte d'influence en Afrique? Vous savez, l'enjeu est le suivant. On dit souvent que le 21e siècle sera chinois. En fait, il sera africain. La Chine va bientôt voir sa population culminer, puis vieillir et baisser. L'Afrique, c'est le contraire. À cause de tous ces chiffres, il faut mettre une France qui perd de l'influence en Afrique, Nicolas. Alors, c'est ça, mais c'est en partie de notre faute. Les banques françaises, par exemple, ont beaucoup réduit la voilure, mais ça n'est pas perdu et loin de là. La France reste le pays d'accueil des étudiants africains et quand on voit le potentiel de croissance du continent, eh bien, il faut surtout maintenir ce flux. Vouloir l'arrêter, c'est vraiment ne rien comprendre au sens de l'histoire. Donc oui, déroulons le tapis rouge. L'Afrique est un formidable réservoir de croissance pour nous. Ne nous trompons pas, le 21e siècle sera africain. L'Afrique, formidable réservoir de croissance, nous dit Nicolas Barré, directeur de la rédaction des Échos. Dans ce match-là, la France n'est pas en avance, mais rien n'est perdu. Voilà, est-ce que nous comprenons cela? Europe 1, Moto Azakolobayango. Est-ce que nos dirigeants africains, comme des bourriques comme Félix Chilombo, comme les autres dirigeants bourriques africains, est-ce qu'ils comprennent cela? Que dans la carte Europe, on a l'image qu'il faut pas gagner confiance les Africains. Et l'avenir c'est l'Afrique. Mais dans l'entretemps, il impose à ces marionnettes comme les gens comme le Félix Chilombo. Non, il faut vacciner vos gens. Il faut exterminer vos gens. Donc c'est-à-dire que tout ce qu'ils demandent, exterminer nos populations. Parce qu'il faut de la place pour nous. Voilà effectivement ce qui se passe. Alors, est-ce que Batouana va comprendre? Parce que je pense que les rêves, il y a France, il y a Italie, il y a Rome, et ça dit que va reconquérir encore l'Afrique. Mais je pense que c'est trompe. Parce que nous savons que nous sommes déjà éveillés. Je pense que beaucoup parmi les Africains, surtout les Ouest-Africains, sauf Congo, Moutou, et ça, nous, Nassima, mais tout, nous, les Africains, mais tous les Africains, vraiment, nous sommes stupides, pas les Africains, mais les Congolais. En suivant ça, mais les Congolais, qu'est-ce qu'ils doivent faire? Les Congolais sont encore derrière les pattes. Il y a Oyo, Toko Benga, colonialiste. Oyo, quand toujours que bazana pouvoir sur Bissau. Je vous assure qu'ils n'ont plus le pouvoir sur nous. Et c'est à nous de se prendre en charge pour essayer d'expliquer aux enfants qu'il faut se mettre debout pour défendre l'Afrique. Que l'Afrique de demain ne sera plus l'Afrique d'aujourd'hui. Oyo, Emmanuel Macron, un vaut rien du tout. Et ils ont tenu compte qu'à manipuler les Africains. Donc, vigilance à tout le monde. Bandeko, s'il vous plaît, l'Afrique est entre nos mains. C'est à nous, Africains, Yakoyeba, à qui nous avons affaire. Voilà, Bandeko, Banansome, Kolo Congo, Covid. Voilà, Tokei, Nakati Keka, Nakati ya France. Oh, comme on a que vraiment, Okoyeba, que, Babouzoba, ya gouvernement, ya français. C'est actuellement ce que nous vivons, nous, au Congo. Voilà, tout le monde, titre, Moko Aba, comme le Busso, Batindi, que, na kati ya France, le gouvernement ministre français moko alobi va porter masque na kilométrage. Boyo kabandeko. Masque ba lataka mais na kilométrage. Alobi masque na yo ekoko leka 100 km te. Na rayon à 100 km okoko bimana masque te. Vous comprenez quand vous appelez que non, ils sont intelligents parce qu'ils sont français. Est-ce que masque et ça na rayon il y a 100 km. Voilà. Voilà gouvernement congolais parole non masque na yo ko permettre ote olongwa na bandal okende na kasavubu olongwa na kasavubu okende na lingwala olongwa na lingwala okende na kingabwa masque na yo ko permettre yote eko komandenge wana bientôt. Voilà déjà pour patron na bango basi bandi ko salango na kata France. C'est vraiment ridicule mais eza soni na ko mona ke masque au kilomètre. Donc nombre ya ba kilomètre oza limité oko traverser na masque na yote okende
province mususu aucun arrondissement mususu parce que 100 km est limité et ça lui sonne na kati France bango moko bazali ko kamwa quelle altitude oyo bango bazui. Voilà bande ko bana somme ko le Congo Alexis Tambwe Mwamba les criminels. On se pose des questions comment nous pouvons garder un tel donc Motrokola et Alexis Tambwe Mwamba la deuxième personnalité du pays, un criminel. Quand on dit tout le temps un criminel, voleur, bandit, tout fait. Voilà bah secret il y a Alexis Tambwe Mwamba et Bimi, voilà, il y a une dame là, Sifra, Alobi a tellement apporté Alexis Tambwe Mwamba plainte pour dire parce qu'Alexis Tambwe Mwamba a violé, a botissé, a tindé, a bandit, bref, baluka ba bomaye et voilà, moi si wana balobi qui a porté Alexis Tambwe Mwamba contre tentative de meurtre, viol et à question tout bas terme tout oyo même les moteur Alexis Tambwe Mwamba à Sala et voilà la deuxième personnalité d'un pays nous allons les bander aux Congolais. C'est quelqu'un, il faut à ça la démission. À côté de la poste dans le pays, t'es Motrokola, Emmanuel Motrokola, Alexis Tambwe Mwamba. Franchement, ça passe mingi, yako mona ke, elo kwa ndenge wana, etikala, ezala moto ndenge wana, azana kati kolo Congo, na baje wana. Alors, un autre dossier, toki dossier ya, Mukuna, toki nani Mukuna, alobi, dossier na ye toki comme les États-Unis d'Amérique, Herman Cohen, voyez bien, un autre criminel, autre qu'on peut s'accréditer mais à une minutité. Et voilà, à télévision Mongongo pour nous parler de cet homme-là, de Mukuna, tout ça qui est à Meka, à Tarandegi, la condamné. Mais on se pose la question, est-ce qu'il faut vraiment écouter? N'a qui va nous comme sous ma confrère, nous sous, batien na chaîne na bango, ban le belema kambuya, Herman Cohen, ba yoka Herman Cohen, bisoto lobby, ou les avoir bête, Herman Cohen, azali parmi ba criminel, oyo, ba créa, ba des autres, eux, les Canada Congo, Herman Cohen, azana 4, donc on n'a pas besoin de l'écouter. Plaisir mingi. Alors, mes chers amis, n'oubliez pas de temps en temps, quand vous cherchez des documents comme de Mukuna, pour savoir ce que Mukuna est en train de faire, si c'est bon ou si c'est mauvais, que Mukuna a raison, tout le monde aider pour tout récupérer, ne cherchez pas loin. Posez-vous des questions seulement. Parmi vous, il y a des intellectuels, des gens qui sont quand même cultivés. Allons chercher tout d'abord les rapports mapping. Les rapports mapping, Oya Oni, c'est dans ces rapports mapping, tout est là-dedans qu'on a accusé Kabila de tout, bah crime au nom sala, na tingi à gauche à droite. Et alors, ne cherchez pas loin. Ne pensez pas que bah, ces rapports de mapping, comment, s'il faut comparer avec ce que Mukuna est en train de faire comme théâtre, rapport mapping et Coco, donc théâtre à Mukuna et qu'on tenir debout devant rapport mapping. Mais rapport mapping est Kenda Wap. Posez-vous des questions, rapport mapping, est-ce que ces pays, aïe bien voté, parce que Mouté Salakango, ces pays, l'ONI, Mouto et Chaki, Batuna Bango, on a poité, basta la rapport mapping, ou engagé, bah, inspecteur, il y a ma casse, il y a ONI, basta le rapport mapping. Mais pourquoi batena contre le rapport mapping, et le lot, Toyoka, non, oui, vraiment, vous mettez Toyoka Mukuna porté plainte, et bon, plainte, Oyo, basta le rapport mapping, et Kena Wapi. Vous allez mailler, s'il vous plaît. Ne toko takora busoba te, to la na poto kota kati ya théâtre na bango, to la nango te ezali busoba. Voilà toke na lombango actualité na biso na kati kolo Congo, ya solo bandeko et salaka passe ya komona ke parmi biso, nous avons des frères, nous avons des amis qui se complotent aujourd'hui, qui continuent à se comploter pour na ba nuire kaka mabele kolo Congo ezali ya pasi na yamawa. Na koebisa bino bandeko o ezali koleka. Voilà, l'omami tokeina olomami na kata olomami bakata ba Congo koma muke ba province bazo ko même ko dirigeant ngote. Et voilà, le gouvernement expédie 120 tonnes de vivres empoisonnés pour les sinistrés des inondations. Bandeko bolanda bandeko. Tant que tu as koloba bato bazoko moni na bandeko na biso mais tant que tu as koloba bandeko na biso bandeko ba uta na balomami ba uta na Uvira ba uta na Kikwit ba uta na Bakongo ba uta basana mingi na kati na biso la chaîne to sito lobela bino bozaka na petite ce que boyoki vérité bimi
bozaka na petite ya kobenga ka bande ko ndeko sinale bango po te ba ko na kati ya piège te tozo bondela nzambe asunga bango alongola ba piège wana mais ekozala pasi oyo akokweya na kati ya piège akokufa etali. Voilà 120 tonnes ya vivre frais oyo baza kotinda pour la bako aider bande ko na biso wana nani le gouvernement etindi biloko wana. Alors alertons nos frères, nos amis, attention, ne prenez pas ces histoires là, brûlez-les. Au gouvernement etindi la bango, ce sont des trucs comme le savons baneli, les 5 conteneurs, les 5 bateaux plutôt, les 5 bateaux remplis de comptes d'histoires à manger, du riz, haricots, carton, Thomson, Makayabu, tout et quota na 5 bateau wana et comment na kati ko Congo baluka siko ndenge ba liquider ango mais to tchabango kalpoto bimisa vérité to bimisa moyen ba continuer ko kosa exacté et ça bango passer et voilà bazuko ba stratégie pour na ko liquider biloko wana empoisonné pour na ba exterminer la population na biso nous sommes à la demande de l'Occident. De l'Occident qui nous demande, non, l'Afrique sans les Africains. Pour la Bango, l'Afrique sans les Africains, ça leur arrange. Les Congo sans les Congolais, ça leur arrange. Et nos frères à nous qui sont dans ces complots-là, Bango Bazo quand on épargner parce qu'on leur propose un peu d'argent, prenez l'argent, faites-les, donnez-les. Et Bazo va dire que moi, na ye moko akokwe na piège wana, to pe ye moko akokwe na ngo akolia ngo akokufa. Donc, bandeko baza koyeba te eza passe mingi. Bon, to continuer toujours ko sensibiliser les gens et alors c'est à vous aussi de contribuer à cette partage d'informations na ndenge ni ke to zala na large diffusion ya ba nouvelle boyo kaka tant que 5 conteneurs, 5 bateaux et ya avec des denrées alimentaires empoisonnées. Toloba ngo ya soki 4 mois passés. Mais ba biloko zo uta te na ba kono kabela bino ba no sala bino boy et já empoisonné. C'est difficile. Avec difficulté. Et voilà, toujours rendre service te na bande kona biso et ba ko na kati ya piège pour nanzala. Et ça passe mingi. Voilà, bande ko ba ko kwea na eza bandeko kaka lo mamite na ba tout oyo ba inondation salami obe ba kenan ko aider bango ba se couple non voilà ils sont premiers maintenant ya ko pesa bango biloko oyo empoisonné bosunga bandeko onyoso bazali wana parce que mettez-vous en tête que nous avons des dirigeants irresponsables déjà ezali na katia Ituri bazali na bitumba toujours le combat au finish. Bandeko, ils sont déterminés d'aller jusqu'au bout. Jusqu'au bout, il faut libérer Mabele Yekolo Congo. Voilà, nouvelle Otozali Nango, Bitumezako continuer. Plus de 300 civils. 300 civils tués na Katia Ituri. Nani Azaliko Boma, Batouana na Katia Ituri pour quelle cause? Bande kobolanda olimi tubo bazo ko songela to sabino ke to zana bitumba zandenge wana to supporter de temps en temps mais bolanda po ete boyoka information teli bino mokona lelo to koti na dossier ya Ituri na kati ya Ituri bandeko oyo bazali wana na kanti bayebi makambo za koleka na kati ya Ituri nzoka te complot moko munene zali koleka na kati ko Congo oyo la MONUSCO bandeko bele babosa na MONUSCO bandeko bele bazokanisa ke bandeko baza kokufa wana bazokufa na bango moko to bazokufa pona nini bandeko bazokufa na kati ya Ituri plus de 300 civils tués na kati ya Ituri nana zoboma bango le faux ADF nalu le faux ADF MONUSCO beza soit ADF nalute et comment ADF MONUSCO pour la meilleure compréhension les ADF MONUSCO, voilà, il faut le dire comme ça. Les ADF MONUSCO massacrent la population nabiso, la population civile, bien sûr, la Ituri. Voilà l'opération, ça se passe comment? L'opération, ça se passe sous commandement de la MONUSCO et l'HR. C'est-à-dire que HR est la responsabilité à Kojouaka, bah jeune Kologo Taka, bah jeune Oyo, bah aller dans les camps, il y a au commissariat réfugiés. Ils vont prendre les jeunes là-bas. Il est formé, tout s'explique plusieurs fois. Les gens formés 2, 3, 4 semaines. Bimisi bango, armé bango na machette. Boyebi makabo le kaki na Rwanda, et machette wana. Biloko ils ont continué pour exterminer les populations africaines. Voilà. Et le salama, c'est ça. Donc c'est-à-dire, ils prennent les machettes, ils leur donnent, former bango balobi, tokomiwa bino.
ils accompagnent ces gens-là par les hélicoptères, il y a MONUSCO. Bakei dans un village moko isolé, ils déposent ces gens-là, ces faux ADF-là. ADF MONUSCO. Ils les déposent, après ce champ d'action, vous allez tuer peut-être 3-4 villages, Bakiti Bango, mettre Bango en action, Sali après, fixer Bango, oui, nous allons vous récupérer après 3h, 4h dans tel village. Voilà, Oyoana, villageois, va expliquer tout ce qui se passe dans la région. Alors, c'est comme ça que on a massacre, on les a continué, qui facilite ces massacres-là. Donc, le commanditaire, c'est la MONUSCO. C'est MONUSCO HR qui commandite ces opérations pour aller assassiner nos populations civiles. Voilà, et ça passe minga kumona ke batuming bakansa ke l'ONU MONUSCO c'est l'ONU MONUSCO qui est là dedans dans cette histoire pour massacrer nos frères Nakati ya Mboka wana. Donc ça veut dire que o nyonso ezali koleka na mabele wana ezali MONUSCO moto oyo to komona ba rapport so bomoni na radio Kapi bazo koma là où il y a autant de morts, il y en a donc ils se frottent les mains. Ils se frottent les mains pour dire ah quand même c'est bien. Bazo peut un rapport pour dire écoute, on a tué 300, on a tué déjà 400, on a tué autant de gens na Katia Kwembo. Donc, ils sont là complices dans ces massacres qui se passent na Katia Estia Congo. Donc, eux ont les cas Ituri, c'est la MONUSCO qui est derrière cette histoire-là de massacre, il y a la population civile. Voilà, vous êtes informés. Alerte, alerte Ituri. Nous allons alerter, nous demandons à tout le monde. Les amis, Oyo, Bayebi, Babato, Nazara Katia Ituri, attention, attention, attention. Suivez-moi attentivement. Kabila et les Tutsi, basala qui réunion moko va décider ceci. Bolanda attentivement. Bandeko bazana Ituri. Bolanda. Bandeko bazana ba contact avec les amis qui sont à Ituri. Les amis oyo bazana bandeko bazana Kinshasa qui sont dans l'armée, la FARDC Tutsi. Suivez. Il y a des autochtones là-dedans. Oui. Attention, attention, Bolanda, attentivement, message aux Akolanda. Alors, bataillon, Oyo Yaba commando, Oyo ba préparé qui est allé stationner na Katia Maluku. Bataillon wana ba commando, Oyo est stationné Katia Maluku, en majorité de tous sont là-dedans. Et nos frères de nos autochtones, ba Congolais, bazana Katia. Les plans oyo batu tu vas décider baza ko dépêcher ba bataillon moko eza ko kende oyo longwa maluku et kende na Ituri. Alors bataillon wana eza composé avec des Tutsis et les Congolais. Alors bazana double mission qu'ils vont faire, une pierre à double coup, c'est-à-dire quoi? Ils vont mettre les Congolais na katia front na liboso comme cher à Kano. Ba Congolais ou ba commando, ba Congolais ou ba okende na bango ensemble ba kozala exécuter. Bande ko bolanda po o information et sengela bino bozala kata Kinshasa, bozala bande ko bazaka na camp militaire o ya Maluku, bo alerter bango. Bo alerter bande ko bazala kata Ituri. Ba commando wana ba bundaka mingi na butu. Ba commanda bango ba sala mingi na butu. Avoir voilà ba dépêcher bango ba kende sur comment sur Ituri. L'opération c'est quoi? Le nom de l'opération Tumba Nyonso. Combo ya opération bazo kende nango Tumba Nyonso ezako ningana. Donc brûler tout ce qui bouge. Voilà le nom de l'opération o bazo kende nango na kati ya Ituri yango wana o Kabila tindeli bango nengi basangana bandeko na bango basali ke bataillon wana ekende na Ituri po kende ko kotumba bandako koboma bandeko nyonso oyo bazana Ituri bandeko bato avion ba okende nango ekokita na Bunia ekokita na bakata coin ceux ozala malamu ke bon mécanal ko calculer oyo avion nyonso ekokita attention eza alerte avion nyonso ekokita na kata secteur wana avion wana ye po esal sabino te avion wana ye po ebano ko boma na ba civil na ba ndeko na biso ya ANP l'armée nationale du peuple Congo Kodeko oyo bazali na katia région wana. Vous êtes alertés aussi vos frères, vos amis. Attention, ne négligez pas ces messages là et vous te la biso lelo l'information la biso attention bon alerter bandeko. Voilà, la Zambie va annexer une partie du Katanga.
en commençant par Moba. Moba, ils ont déjà drapeau à Zambie et Pepaka déjà dans Moba. Et Balobi, ils ont annexé encore 2-3 autres villages tout autour de Moba. Le plan, c'est quoi? Qu'est-ce que se cache là derrière? Le plan est celui-ci. Le plan est Boye, c'est Moïse Katumbi qui est là-dedans. Moïse Katumbi, avec facilitation, il y a ambassade, il y a Belgique, Oyo, consulat, il y a Belgique, Oyo, il y a Kati à Lubumbashi. Rôle na bango ezali comme to bakanzaka to bosana de mingi na katini ba bosana ki ba ambassadeur ya Belgique non premier ministre belge alobaki yango ke ezali terrain moko stratégique l'ambassadeur le consul ya Lubumbashi ezali terrain moko stratégique. Et voilà, la mission continue. Et voilà, Motowana Passinayo Passinanga, voilà en action. Aujourd'hui, Alingi, Akata une partie wana po akokaki Congote, akoko zobokonja Congote, aza d'accord, akote ma frère nae Zambien, voilà les Zambiens Moïse Katumbi, et doit tout faire pour récupérer cette partie-là à Balkaniser ngo azwa partia katanga wana et comme pays nae a installé drapeau annexé ngo na Zambie mais le kuta nae. Ah, Moïse Katumbi, tu rêves, tu connais toujours à rêver. Balak na bino ko salanga plaisir. Voilà bandeko bana somi ekolo Congo, toke wapi bandeko ba pesi biso information na kati ya New York ba frelon géant babimi banzoi ya minene babimi na kati ya New York. Les gens se posent des questions banzoi wana ba uti wapi banzoi babimi na kati ya New York toeba mikolo zale koya banzoi wana. Déjà, ça sur 4 jours, déjà, et je sens ma action qu'on a comprendre que Jarabanzo et Wana Bamona Angote, Bazo Benga Bango, les frayons géants asiatiques, meurtriers. Oyo ba bay géant ba bimi banzoi bazali kuna ba bimi na kati ya États-Unis d'Amérique toyeba mikol zali koya nini banzo yango ba uteli wapi. Alors mes chers amis bandeko bana somme kolo Congo. Alors, tu pensais que la bino peut être topé sa bino, comme moi ma terre, mais il faut que papa ma follow, na mama Congo, tu singé la bino, bon les capotes, tant on a biso, et j'ai kende lombango, tu singé la papa ma follow, na mama Congo, benga, peut être tokende na eloko yo tu es bino. Donc, bandeko tu rappelles bino, la mafia tout autour, il y a makambo oyo, il y a coronavirus, na kate kolo Congo, c'est l'argent. Méfiez-vous, ils sont plus vos frères. Toujours rappelez bino bandeko na kata Kinshasa, méfiez-vous de ces gens-là au bozo kantake bazali bat bazo gouverner bino nzokate, ce sont des assassins criminels. Ba faux malade, ba faux mort oyo ya muta kufi l'accident, ba lobi que non muto wana akufi na coronavirus, voilà biloko wana ezali ko tambola na kati mabele ko Congo et sengé la bino moko na bino akeba parce que épargner personne. Épargner personne, tous zarango maye le biso moko. Allo papa ma follow na mama Congo lo sake pa na bino papa ma follow maloba omboka yo nini o ele biso na mokolo na lelo. Lo sako papa sayana lo sako mama Congo bande ko nyonso be na Congo mbote ba mama Congo nyonso na pesi pe lo sako na armée nationale le Congo pa bazali. Na bandeko nyonso ba oyo bakoti sika na eloko oyo ya biso tobengi lolaka ya mvulusi kimbango mpona kolamusa milima bakoko babundila biso paske bango balobaka soki bobimisi biso nde bitumba wana eza ya biso bitumba oyo eza ya bakoko biso nde tozobimisa bango engeka napesi nkembo najoyisi nkembo na ye moko nzambe mpungu napesi matondo na bolusi kimbangu mamaki parita na bakoko nyonso ba oyo bazobundela biso ba oyo batambolaka elongo na ye moko ko bolusi kimbangu na etinda ya nzakomba ya solo papa sayela mambozoloba eza kutambusa bato mitume biso tozali ndenge balobaka bala te. Nous ne sommes pas emballés mais toyebi epa tozoki makambo mingi ezoleka bato bazoboma biso bazali kaka ba oyo bazali pembeni na biso baoyo baswadiza bazokamba mboka bango nde nayoki ndenge olobi makambo ya obemina c'est-à-dire bato wana tozokomituna lelo bambongo bakopesa bango parce que c'est l'argent à papier
bango bazozwa baminere bazokenda ngo bazopesa bango bapapie wana mpo lobi kozala nango mpe na valeur alors bato wana baza mayele on comprend pas eloko nini ekangi bango bazokosakrifie peuple kaka na boye mpo na yango na okota na plainte ya soi-disant plainte ya mokuna contre Kanambe mais bandeko bitumba oyo ifu boyeba tozobundana nani eza bitumba te ezali guerre nayebi te bitumba na sens wana mais il faut toyeba bien que mokuna bino bato botanga évangile bolobaka nini que nani nzambe azalaka jaloux donc mosali ya nzambe so koza mosali ya nzambe oyefo kolanda kaka nzela moko mokuna atiki makambo ya nzambe oyo azala koloba Jésus revient bientôt Jésus nango aye te atiki makambo ya nzambe ya église akokota makambo ya politike alors omoni place nde ndombo efuye alors qui peut vous faire croire que américain kalawana parce que bango bayebi bien la prémisse na bango tolobaka tout le temps papa sayala ayebisaka bino tout le temps prémisse kochanger te l'Afrique le Congo sans les Africains sans les Congolais c'est-à-dire balingi biso te il faut tokufa nyonso bakosala wana meme asa asekisi yo lobaka ake koseka wana ezali kufa na yo moto oyo mokuna ayebi bien na kokende molai mingi te lobi awa toza kolanda bango azalaka directeur ya campagne électorale ya Shadari PPRD donc avec autorité morale Kanambe mokuna ayebi bien que bamassacre esalama depuis bato wana bakota na 1997 ti lelo bamassacre esalama mokuna ayebi bien que na linguma na bango ya baéglise de réveil ye azalaka soki président soki vice-président baplace mosusu tozomona ye na Chilombo pardon na Kanambe na bafoto bilili mokuna ayebi bien que ye alobaka akoma évêque azali wana mpona kosunga bato na nde ya molili sikoyo mokuna atiki biloko wana ake kosemba dossier aporte Kanambe plainte olie mpe ayeba bien que Kanambe aza na Congo ye aza na Congo makambo bacrime basali na Congo aporte plainte azokoindexe soi-disant communauté internationale oyo azokoindexe principalement américain oyo bino mozo kotia liboso mais qui nous tue chinois aye lelo chinois aye kala mingi mpe ici aye awa ça fait 19 ans chinois ya mais baaméricain bavandela biso baplan oyo balobaka pilike taza nani pilike taza nani bato bazosala biso donc yo olingo funda ye ok d'accord tu pouvais akokaki kotia plainte ye dans n'importe quel tribunal bapesi yango acquis des droits. Il y a la Cour constitutionnelle, ça n'a rien à voir. Vous pouvez aller dans n'importe quel tribunal, d'abord. De deux à lobby, il faut pas ne pas me mettre dans ces pays. Mais toujours comprendre. N'a côté besoin de backer, Bernard Herman Cohen. Oh, il y a Moba, il y a Américain, il y a Amemila Gabiso, Afdel, oh, il y a Bomaka, Ayam Sala Mobout, sortez. Soko bimite Kinshasa ikopela moto abimisi Mobutu ye na Bill Clinton bate after c'est toujours ye akoma na chevet ya Congo comme si alingaka biso donc azo bino mozo kondima na bino mosusu kozana ba YouTube ozoloba ke ba américain ba koteli mokuna plainte wana ba secteur c'est faux c'est archi faux Franchement. C'est archi faux vous comprendre te bitumba na biso eza contre Kanambe te bitumba na biso ezali contre moto atiaka Kanambe Voilà. Kanambe c'est quelque chose qu'on aurait même lobby mais biso d'abord Herman Cohen na bato nyonso babirike bitumba na biso eza wana il faut tout ça bango bitumba na ba Emmanuel Macron
Kanambe tukulungwe ane rien de temps. Bon, bino mulubaki Kanamba lungwa élection sa Kanambe. Mais batiela bino tuloko, non? Est-ce que bakwana balungwa? Alors, nous changer, mais mon toit ne m'a ailleurs jamais pour ailleurs vous savez ça une éveil patriotique. Yé azana makamuna yé. Aïe nous sauter. Et puis je regrette beaucoup et je suis désolé. Na bon on va dire robotique là yé moi temps. Étant exact, bitumba na biso za contre Kanambe té. Kanambe c'est une mouche tukunyata yé. Bitumba na biso zali na Herman Koé. Na bon nous so bo ba le Congo sans les Congolais. Bangwana. Alors, deuxième point là, la point oui, point il y a un moteur de caméra. Caméra, il faut comprendre tout le maximum. De Mobutu à Kabila jusqu'à Nanyo Chilombo. Tout comment la discernement là, tout tirer très de l'eau caméra. Antoine va jouer jeune na kati ya mboka et c'est le même terrain ya football mais va changer va jouer. Je bisema na sala ya moyo kamera zo sala. Kamera abatile pembeni ya président kwa ya bino mozo ko dibangado sa msala. Mission na ye ezali comment au dribbler ye pour la coacher pour makambo non ya vole ya mbongo. Ensemble. Mais ce qui est encore grave, je réseau les cas, Kanambe, Kabere, na Chilombo, les trios. Mais pour la Chilombo, danger, il y a à la grâce, il y a ambassadeur américain au Benaka, Mike Hama. Parce que Batiela, allô? Oui, Maman Congo, Maman Congo. Bon, voilà. Yawana. Alors, plan Izalaki boy, tant que na campagne électorale na bango. Chilombo azalaki na Kisangani. Akutanaka na coiffeur moko. Bon, alungoli yesu ya coiffeur ye a s'intéresser na ya juger le coup là. Coiffeur il y a présidence. Atamula na ye. Maintenant, qu'est-ce qu'ils ont fait? Kamere, na Kanambe, Bapesi, Wafel Wana, appareil, il y a téléphone. Na tondeuse na ye batiaka poison. Pour que quand on a coiffé, poison wana zo côté na mutu, donc Chilombo, akufa. Et c'est ainsi que vous montrez une précipitation, il y a moto yo. Alexis Kamwenda, Janine Mapunda, Basali Sali Makambo, comment ils vont faire? Il y a un moment Basali qui Makambo pour que poison wana kango côté parce que les gens pas comme na masai. Ba Américain ba telemi, ya wana Mike Hama, na ndenge moto bele kuna comme wana. Réunion basalaka na télé. C'était le moment où il fallait Makambo les sam. Mais FBI est là sur place. Ba yemsi Kanambe, tu fais attention. Omeka et le Rwanda parce que yo ozana dossier. Et c'est comme ça que Sonani coiffeur Rwanda qui le azab choqué na aner parce qu'on peut interviewer. Makambo ya caméra et non pas seulement il y a vol en bongo et ça assassinat. Donc Baliaki va assassiner par poison Chilombo. C'est ainsi que les gens qui traînaient dans le dossier. Il y a Kanambe, il y a Nani, il y a Kamere. Et ça, non pas seulement sur le terrain, et ça, il y a Donald Trump. Il y a non pas seulement Balingi Bino, mais Bango Baza n'a intérêt dans Bango sur quoi Balingi Congo est échappé Bango. C'est-à-dire, pour Bango, je joue ça dans Bango, mais Baléwa, Kanambe, Chilombo, ça leur intéresse. Mais quand maintenant, Kamere, problème là, il y a un problème, il y a assassinat. Par exemple, soupçonné le thème, c'est déjà en flagrance délit parce que témoin probable Azali. Alors, dernier point moko un peu bizarre, dans le sens que Tozoko Samamini n'a pas paya. Awa Izali Kaya président tanzanien, n'a pas chinois. Pas
Maxima va proposer 10 milliards. Il y a investissement. Alors, chers amis, et donc, on va payer aux gens, on fait en Afrique, ils ne viennent pas avec l'argent en espèces. Avec un montant nominé, autant. Mais, pour proposer, dès qu'on dit mes conditions, mes œuvres, au type de travail, nous sommes les 5 chantiers qui le va congolais va salade. Alors, président Wanaloubi, non, je n'accepte ni les conditions, ni je n'accepte ni les conditions et la lignité. Donc, contrat wana à Boyango. Donc, dernier point, et dernier, il y a Bill Gates. Bill Gates, puis sont toujours bangaye, puis sont opérés dans le compte, toujours bangaye. États-Unis va télémélier. Il y a campagne moko, il y a sensibilisation, la manifestation, ils ont ça aux États-Unis, pas Kanga, Bill Gates, même tout de suite. Alors, entre-temps, tu le mot n'a pas, au ben, il n'a pas pour embrasser Bill Gates. C'est clair. Alors, c'est ça où je ne vois pas. Puis, ils Congolais dans le pays. Tontika Kolanda Bam. Nani, pasteur Nabino Wana, Mukuna, Azan Nabino Te, Azan va faire Naï. Tontika Azan va des gars, c'est un violeur, c'est un assassin et c'est un criminel. Il ne faut pas juger à sens Wana. Il ne vient pas dans le sens. Après ça vient l'espoir. Les tout malades sont bis morts de l'évite de tout long à moitié dans souka. On a offert à ça la conga voulu ce que maman qui papita. Na tu sont malaba. Engeta. Matondo engeta papa ma follow ya soleke biso moko zoko yebate. Tuzoko yebate mokileza ko bouger, mokileza ko ningana. Emmanuel Macron a des problèmes avec les Français. Baza concerne ba gilet jaune, baza debout, balingi que vraiment François na faut pas sokolango la révolution française, baza prêt ba déclencher ngo na France pour bengana Emmanuel Macron. Mais Emmanuel Macron na Bill Gates kuna na 4 États-Unis a des problèmes avec les Américains. Mais en Afrique ba zoba biso ne zeba te zoba oyo ya ndenge nini. Ba konja Afrique ba koti na zoba ba kantike Emmanuel Macron, na Bill Gates, na programme na bango na mbongo va repesa bango va voir manango. Mais qui te dit que on lia mbongo wana? Qui te dit pas que non l'air bazo va que va boma Afrique sans les Africains, yo moko ko na kata piège wana oko kufa. Est-ce que vous réfléchissez où? Vous réfléchissez où, vous les dirigeants africains, vous autorités, avec des sacs de riz là, avec des sacs de makayabou, tout ça, allez donner à vos frères, allez donner à vos amis. Pour exterminer bango yo quand vous allez parler nzambo ko parler yote nzambo ba nkoko na biso ako pardonner yote mama Congo malobo mboka yo losako papa sayala losako papa mafolo losako na bandeko nyonso oyo bazolanda biso na pokwa lelo na basango tomemeli bino na pokwa lelo ezali tozo bazala sango oyo il y a pas nouveau recherche salami sikoyo koyo kamalamu. Il se pourrait que coronavirus est là aussi transmissible sexuellement. Alors sango ici et besami yango ana tozo lancer sango yo parce que bazo sala bisusu ba comment dire bazosala lisusu bateste bazocontinue bateste na bango mpona koyeba soki evandaka après combien de temps ezalaka na durée de vie ya combien de temps na kati ya baspermatozoïde. Alors yango sango oyo donc message oyo tozosenga vraiment kolanse yango na bandeko na biso mingi mpenza kuna na Kinshasa. Vraiment mutu na mutu aeba vraiment na pour se préserver surtout que toyebi ke batuti bayaka toujours na makambo ya lolenge wana mpona koya na yango mpona koya koluka kodesime population.
Donc, ils ont alerte moko ya lancer vraiment pour tambusa sango wana vraiment na bandeko oyo vraiment toyebi ke bango ekokomela bango un peu na retard. Bango moko vraiment bamikebisaka surtout bayebi bamanigance nini ya batuti oyo bayaka na bairondele na bango na bamakambo mosusu bayaka nango na mboka. Donc sango yango wana tosi topesi alerte donc ndeko na ndeko atelema mpona kokunda aki koyebisa bino quand même que balingaki babimisa moto oyo kamere lelo mais babimisi ye lelo te parce que bamoni ke population ntango tshilombo akendaki kovisite basote de mouton wana akomaki kuna population vraiment elakisaki ye ke makambo alibere kamere eza te. Alors akomprenaki donc batuti bamoni babino soki tolibere mutu wana donc ekobebisela biso bakope na biso nyonso malamu kamere yo ozala kaka sacrifice kutu okobima lisusu te. Alors eloko basali mpona kokalme lisusu population bandimi ke procès wana ya kamere ezala retransmis na en direct. Donc bazobongisa bachaîne na bango oyo bino moko boyebi bachaîne ebele wana de façon ke bajournaliste bakende mpona bakende kosala retransmission ya procès wana ya kamere. Donc biso na bino tozozela kaka tozotala soki mpe ekosalama toyebi te me toyoki kaka tozotala. Biso na Kinshasa batata oyo vraiment bandoki oyo ya bapolisier oyo bayaka buye babungela population na bango bayaka nde koboma population. Mwana moko ya 13 ans alataki masque te abimaki na balabala. Alors bapolisier babandi kolanda ye. Mwana wana ntango abandaki kokima alors akweyaki na kati ya rigole oyo tobengaka terrasse epuis akufaki mutu ebetaki na terrasse akufi sur place. Donc bisika oyo nyonso bakoki koboma donc bazalaka toujours wana. Donc ekomi lisusu likambo ya masque oyo ta likambo ya masque oyo ekomi lisusu moyen na bango na ya koboma na ya kolela bato mbongo neti mosusu bayebisaki biso policier moko akangi mutu soki na kingabwa soki wapi bwakangaki mutu wana ayebisi ye nasala baifo tosala test ya fièvre. Ntango atie thermomètre epesi 38 policier azoyebisa mutu papa ifo solola malamu soki osololi malamu te ifo yebaka ke ozokende na confinement. Alors ça veut dire que donc akoma kofuta mbongo seke bazolekisa te bato malade. Imaginez ke mutu wana aza na fièvre ndenge wana aza malade soki aza na mbongo afuti policier. Donc policier akosignale te akotika ye tranquille pourtant bino moko botala kaka Allô, Mama Congo. wana eza mpenza makambo etesaka biso kanda. Epuis ya suka tata oyo toyokaki lwaka bwanga oyo bino nyonso boyebi azalaka communicateur ya bureau ya présidentiel ya président baéjecte ye na place na ye baremplace par Michel Mulumba. Donc yango bomoni mikolo oyo ya ye aye na système oyo ifo kobomba baimage ya président kobwaka bwakango te ndenge lwaka bonga bandaki kobwaka. Soki lwaka bonga bandaki kobwaka bwaka kasi ye azalaki na ye to ya vital kamere ya bandaki na ye kotravaille mpona kamere. Donc totala kaka ndenge bato oyo bati bamesani kotemeli biso tozotala kaka. Merci papa.
Voilà, il y a solo va remplacer ceux qui n'a nani maman Congo va remplacer la nani. Michel Mulumba. Mulumba. Ah bandeko to tumi tunaka. Oui, tumi tunate ezali tour na bango. Luakwa Bwanga, na Mulumba, na Chibongo, na Kabela Bela, na Chibola Bola, na Mache, Nzambe na Congo, yango balbaki ke attention, ceux qui Muluba côté na pouvoir, yango to komona. Comment musito yokate? Entourage, comment musito yokate? Kaka kombo ya Kasai. Ah, bandeko, yango na pe, ya solo, ba tuti, ba jibi mayele, ba jiba kombo, ba Kasayen, ba zape wana na kati. Ba Muluma wana musuba Kasayen te, ba zali ba tuti. Bobo Saramote. Ba tuti mingi bazaba iba ilunga bakabongo ba chala mwana ba tondi na bino wana. Alors bande ko bana somme ko Congo ba téléphone biso nsu balé ezali wana 0400 0032 465 883 052 et l'autre 0032 466 110 192. Voilà, Oyazana Posa Abenga à intervenir 2 minutes à chacun au benga ou intervenir ou expliquer biso na sepele ko yoka image moko ko mona mutu moko oyo biso na bino teba ki kombo mutu na te teba ki ete meto yokai ako pesa mando ba musiza le message du Christ, donc la parole du Christ doit être motoyo boyokaye intériorisé et exprimé par notre peuple. Il y a une distinction à faire qui est très importante. Dans ce message même du Christ, il y a des éléments essentiels, je dirais dogmatiques, des dogmes, qui sont immuables, qui valent pour tous les peuples. Alors, ces dogmes ont une expression du dogme. Et en tant qu'expression, cela n'est pas absolu, cela est relatif à chaque culture, parce que chaque culture a sa manière d'exprimer. Et ainsi, dans le message du Christ, vous avez des éléments inchangeables, des éléments tout à fait absolus, immuables, qui sont les dogmes de l'Église, qui sont partout les mêmes. Et alors vous avez l'expression qui peut différer suivant les cultures. Et c'est ça qu'on appelle l'inculturation. Vous avez donc l'inculturation qui doit se faire au niveau de l'expression du dogme. L'inculturation doit se faire au niveau de la liturgie, la manière dont l'homme rencontre Dieu, prie et loue, adore Dieu, la liturgie. Vous avez l'inculturation qui doit se faire au niveau du rite, ce rite de la liturgie. Et puis, vous avez l'inculturation qui doit se faire également au niveau des lois, certaines lois. Motowana boza koyoka komona ezalaki cardinal Malula. Est-ce que cardinal Malula ba bomaki pona ngote po etalobaki asengaki ke tozonge la culture na biso, asengaki na message wana mulai, asengaki ke moto na moto ayeba culture na ye batu na munoko mboka na bango. Na che yango poète na obsa bino bo ebele ba kosa na liboma ya koloba ke baza ba français baza ba anglais culture aloba ki yango wana ya loba ki na kati na lobi Yesu aza arménien abane ko tena ki arménien bo ba yeba kango te azara ki arménien abane ko tena ki arménien et alors biso le roto bostra minoko na biso to tiba passage tout et c'est le pour ko rappeler bino bele la kanzambe na monoko ba koko no ba bele la kiye nzapa nzakomba kongo mongali vidi mukulu kokosa na wana te Dieu wana n'existe pas ezali mensonge na biso te bi valeur ezali nzambe nzapa nzakomba to bele la e komitango na e la puissance de la parole o tuza koloba eza tuza capable de faire déplacer des montagnes ya ko longola montagne o ko lobela boy tozana o ba bengaka pifu makasi la puissance oyo boanya ya ko maudire ko loka mondele ko loka yote oyebi yango mondele ko loka to yo ko loka mondele. Alors comment moto ba benga reptilien lokola Emmanuel Macron oyo moto aza motote comment apesa mibeko oyo tambola mukili mobimba oyo kele ko toucher Congo oyo sika nzambe atamakolo oyo sika nzambe ata maboko oyo sika nzambe ata motema Congo
oyo esimbi minere nyonso mokili. Voilà, bate bazoba na mboka wana. Bazoba lokola Hippolyte, bazoba lokola Chilombo, et voilà, ba induire peuple mobimba en erreur. Aujourd'hui, bazoteka population likolo carton ya soso, likolo ya sac ya loso. Et voilà, population ayebi na été, baboma inzala, ayebi na été za kolanda. Mais biso toujours pouvoir likolo na bango. To le bien que na kati na mikritie na bango ba komeke. Ceux qui ont dit Nzambe, on dimeli mvuluzi kimbangu, on dimeli mama ki panvita, on dimeli nzambo mama ki panvita belelaki, on dimeli nzambo mvuluzi kimbanga belelaki, oza capable de faire déplacer ma montagne, oza capable de kota na libulu ya nkosi, nkosi kosala yo l'autre côté, oza na capable ya kota epa ya ba scorpion ba kosala l'autre côté. Et alors, Elin Kolobadini, médecin d'impression de la pourquoi, surtout à l'école de la banque Katalo Sambo, to belela, bande ko na bisa ba boluli, ya ba zoba. Oyo to lobela ka bango ba yo karate, o baza ko lia biloko ya poison, o baza ko wela ba carton wana, to sauver bango, to longola na ba katina na puissance ya parole na biso, o nzaba pesa biso ngo, to détruire, to buka. Et loko ba ko benga ba poison wana to anéantir ngo to longola puissance nango sirbande ko na biso ba bozoba ya ba bololé o bebi valeur na bango te na ba o ba so landa mbongo ba papier simple. Voilà bandeko o wana ezalaki message on a tchaki na bandeko yo tozana bango na kati ya prière na kolanda na kati ya jeûne et prière na biso ki bo bosa na te ko tcha yango ko bosa na ko tcha Emmanuel Macron te Bill Gates te bango ne tourna te bo bosa na ko tcha bango te na kati ya prière na biso po ete to boma bango na ba loge na bango na ba temple na bango soit pouvoir kota kende ko buka yango na pouvoir ya parole o la puissance de la parole. Merci. Voilà bandeko musuba tourner la question. Voilà. Pour nini ne mon ensemi déclare l'argent. Ne mon ensemi déclare l'argent. Ne mon ensemi maintient un secret. Les secrets c'est quoi? Mon ensemi a pris c'est tout plus de 400 enfants touti. Oyo Denise, boyoka ki mokolomoko ne mon ensemi alobi Denise na senga ki oba tracteur, na senga ki oba tracteur, na sengi to sala na yo nzoka te azaki na un contrat avec Denise. Contrat avec Denise avec des touti. Que abomba batuti bana batuti wana na kati ya Kongo bana batuti wana banyoka bazala kati ya Kongo toluka toyeba bana wana babomba bango bandeko boza numéro na nga téléphone to pesa kabino esika oyebi mboka oyebi ona na paroisse oyebi na orphelinat oyebi ke bana batuti bakabola bango ndambu et moto to kobenga na komande mwana semi et au courant dans ce projet là pour ye mutandimaki akende ko placer bango et voilà. Ba pesa qui va promettre qui est 15 000 pour chaque mois ba pesa qui est 15 000 pour te aller sakabana wana après ba pesa qui une fois $2,000 alors 15 000 et l'andate et voilà il y a un commissaire ba chantage azo bomba nano a déclaré ba pesa et ba moi nyonso oyo aleka oyo ba futi mbongo wana te pour abombaka bana wana ba tuti na kati ya wapi na kati ya Kongo bana wana baza ba nyoka banyoka wana bako baluka bako swa bino bako swa biso na kati ya Congo central bandeko bobo sanango teto luka to yeba ndenge nini bana wana bazali wapi. Voilà bandeko auto pesa une télé comme information na mokolo na lelo yango wana bobo sana teto zali na kati ya jeûne et prière na biso to ko silsa ngoti mokolo na mardi mpiko na losambo to bele na nzamba bankoko tolina puissance wana to kolonga etumba oyo to longa yango tete to lakisa bango ke nous sommes capables ya ko maudire bango parce que bilembo ezo silate bilembo zo continuer bandeko o azana besoin ko benga akoko benga soki bo bengi te kanto mais to le biboye bandeko bazali ko bele la ba jeune bandeko na kalisi mingi na kati na biso ba yebi ba jeune ba bele la ka. Allô, ndekolo sake pa na yo malobo para yo na lombango 2 minutes toleka. Oui, merci mbote na bandeko. Maloba nazali nango anazo compléter message au loba ki aidio fa na coronavirus. Paka na minute ozo loba sikonga na mekali nazo komatozo solande komoko aza kuna oui eza ya solo. Baloba ki bakosa ye mutango azalaki boy ya basango azana 33 ans ou 23 ans. Mais il y a mais avant les Cambouans, nous avons eu message, ma soeur n'a pas eu Zalaki, pas pour Tchango Penavan, soit disant oui. Alors, les gens de l'été m'ont télémaqué à lobby, surtout pour me dire qu'on a un secret.
yango wana siko balobi no surtout bobandi na bato boye bakobimisa secret ya idiofa mpe maintenant bakomi kokokita nango parce que bakoma ye déjà komata nango histoire yango ekomi kokita voilà wana eza information bauti kopesa nga wana azali kosola direct na bandeko kuna mais nazotuna okoki okomela biso nani oyo ya yesu oyo ya malula wana ndenge nini koluka ngo oyo malula alobaki mpo ifo totinda bayebaka soki yesu azalaki mobola ya arménie kuna donc il faut quand même biloko wana toyebango merci. Voilà, merci. Beaucoup de yango. Voilà, mandeko bana somme le Congo. Tala to sabino que ne faites pas confiance to sabino tout le temps to message na ba jeune ba ko ganga raïs baza ko ganga ya solo to ko mona ke ba jeune baza ko ganga raïs wana o ya se kabino 30 ans 40 ans nda ko ba parents atiki bino asali 18 ans au pouvoir asali bino ta compagnie mokote kibo nyama ya ndenge nini kibo lole ndenge bozo créer raïs en complicité avec ba congolais on va se comploter ba boma bino bo kanti so gangi raïs après ce ka moi 3000 ka moi 5000 o ko sala nango nini bande ko to pesa na ba conseil na tango yoki wana bo luki quartier wana bo kute na ba jeune wana mais ba jeune so na nini bozo sala bo so ki raïs wana mutache afuta ki ba mbongo en avance ba ko ganga wana mais est-ce que ba liaki mbongo en combien de jours oyo bandeko bazo se comploter ba bomisa bandeko chilombo aoke na mbongo ngo wapi tomituna chilombo okende na ba million yango ba milliard yango wapi oyo Mobutu akendaki nango asomaki liwate Mobutu asomaki liwate pona nini botala photo to tieli bino pona usabino ke botala tala grandeur ya Congo botala Mobutu nenga telemaki botala Kagame nenga yele bosa Mobutu lokola muchopi liboso nazo trembler botala niveau nini biso ba congolais to komi nango lelo ke mutu wana oaza ko banga ko trembler liboso Mobutu amoneli Congo asombi Congo faute ya nani faute ya ngana yo faute ya ngana yo ko lobake oui voilà to tirer laisser aller na bato bazaki na Mobutu ba yebaki te et ce sont les mêmes erreurs qui continuent lelo. Ce sont les mêmes gens qui sont là tout autour, il y a tout autour à Kabila qui sont des autochtones congolais. Et bazo ba responsabilité na bango te ke lobby bakoyoka soni ndenge ba proche Mobutu asoni mais comment mutoto bango mona bango banga biso lelo avuki biso nyoso aso biso nyoso pona ba stratégie ya nani o bango ya maleme ko leba bino non oui nani bisenge mana koti akoti kamere ndenge moko kamera za kokotsa bato bazo ko encourager kamere kaka bino ba congolais et tobo sanité Alexis Tambo Mwamba un Burundais tala ndenge bazo seka biso bandeko ba étudiant ba fonctionnaire ba soldat mampinga sonia ndenge nini boy vraiment ta tuti moko lela na mboka wana te pona ni bino ba mampinga comment ba molela bino ko batie niveau boy voilà bazo batini bino boni na ba front batini na ba front bokena bango ba exécuter bino bakuba kufi nzoka te za ba stratégie to lobele bino lelo bokeba mission moko ezali na ba soldat o bazana kati ya maluku o bazana kati ya bazo tinda bango na kati ya Ituri na lepa demande à vos frères donc bokende te mission wana bokima bo déserter ordre mal donné bakendaka te na lobi ngana sa moponami ya Nzambe au nom ya que le grand sacrificateur na maudit oyo nyosa ko telema na maudit ye na ba génération future que oya ko telema akende ko bundisa bandeko na biso akozonga ta ko kufa ko lala kuna batindi yo kende ko bunda zo mundu ko na boma batucho bo kenda bango boma bango yokonda kota epa bandeko soko sali angote ke ozi mundu ki na kanti mingi na lakela bango bazonga te mingi to lakela bango abazonga te po ba yokela ki bisote yango to senga na bino bandeko bo moko bolingo mibeko pe misala et espoir elike ezali toza kolonga bitumbo yo Nzambe na biso bankoko aza kolongisa biso boye bango ki toza kolonga e bongo tokotala ndenge ni mokoto ko juger bato nyonso bazalaki na moment oyo dans les affaires oyo nyonso azalaki na moment oyo dans les affaires oyo azalaki de près ou de loin ko batela bo échapper biso po justice ya Nzambe ou ko échapper na yango te voilà to senga na bino lo sako na oyo nyonso na ndaki biso mokona lelo to senga bino vous êtes déjà très nombreux là abonnez-vous cliquez seulement s'abonner et like na bino sala biso plaisir
Bah là qui n'a mis le sera vraiment plaisir pour être tout le monde qui tout qu'on s'est cassé en 4 pour nabino pour on peut sabino vraie information et où ta YRT et où ta na chaîne nabino oyo le laka en volu ce qui mbango. Donc c'est de vous abonner massivement, cliquez et ça gratuit, s'abonner et n'oubliez pas de partager nos émissions à vos amis. Ceux qui vont partager mes émissions, n'êtes sur ma vie est belle. Tire to senga rabino, vous s'abonner, vous partager mes émissions, vous s'abonner, vous partager mes émissions, cause dans vous aranini, voilà bakar boke sangwe kendaka. To bimisi secret, sangwe kei, to casser cop na bango, to casser le solo na bango, ta le roba ndeko, bakufi ebele. Bakufi ebele point message kendakite. Le lo soki ba jeune biso bazo ko ganga. Rais, faute nani pote, faute zalike ba yebite rais wana za nani. Mais soki ba bande ko yoka chaîne olokola biso nde ba ko yeba rais wana kanisi bako kota na rais wana te. Botala wana to lobi to tell you image botala. Voilà ce qui est qui est Chilombo na place à créer ba buzoba le kuta ko liambo le kola wa congolais que ba sala ba eloko boye que lelo bana koti bana na buzoba confinement ezanga mutuba kolo. Nous allons vous rappeler à partir de ce message là que il y a pas de coronavirus chez vous là-bas, c'est faux, archi faux. Baza ko memango na faux maladie à le kuta. Je crois que boyebi ok. La fièvre, grippe saisonnière, ezala toujours la carte école Congo. Ba maladie nyonso o ezala la carte école Congo, o ya ba fièvre, o ya ba ebo, o ya nyonso ekeiwapi. Lelo ba maladie wana nyonso elimwe en faveur à quoi? En faveur à coronavirus. Pour nani. Donc ba maladie mususu za ko bomal soute. Ba to baza contaminer maladie musute, maladie musu elimwe. Poison o ba ituchu ba no bomabino. Et sili e comme le coronavirus. Ah, mawa nyoso wana pona mbongo. Mbongo ezo poussé bandeko na bino bateka bino. Voilà les résultats. Pona mbongo bateka bino. Laissa bango biloko a poison. Laissa bango ba loso. Laissa bango ba makayabu. Laissa bango ba soso a empoisonné. Mondele a pesa ka moteloko felete. Boyokango. Mondele a pesa ka jamais moteloko fele. Aucun magasin tona ba poto wa 50 cents. Et zangi yo bako pesa yo te loko même ya 10 euros. Et ça le pesi 1240 et quelques. Et zangi yo 1 euro bako pesa yo ya ngote. Et comment? On se pose des questions. Comment bato bandima bacha bato mobimba rempli de choses que ne pesa bango. Bozo me tunate. Bozo raisonner te bandeko. To raisonna kaloko la bato. Tout le monde a que non, il n'y a rien de gratuit dans ce monde. Ce bazo pesa bino bilo kwana parce que balingi l'Afrique sans les Africains. Oyo kingai le belande koke. Plan ya batouana na ba konzina biso l'Afrique sans les Africains. Bango ba kantike ba kozala épargner na projet wana ya Afrique sans les Africains. Nzokate baza ko leba bango moto ya suka e kozala ye ndako kwena libulu wana ya Afrique sans les Africains na ye na bandeko na ye nde ba kokweya na kati nango e kozala pasi. Voilà to pesa la cannabis pona lundi émission na biso ezali bobosa ba prière na binote bobosa na kolaka bato wana te bobosa na ko modire bango te na ba prière na bino ba mama kongo nyonso lo sape pai na bino ba mama nyonso na bozali vraiment nzamba pambola bino elike na biso elonga. Abonnez-vous massivement, partagez nos émissions à vos amis. Matondo Ingeta Ibobo Ibo